Tout le monde qui est des Congolais a fingi bakimbangiste, a sengi na bakimbangiste, na bakroya na bandimi, na bafidèle, bobi makuna pokuna bazo na kobunga. Vani na registrateur to vani na bobo semilov totali. Soki nzambe na yo ya kumisaka. Lokola aseko ki apé 3 jours. Tant mususu akolotisa ye ndoto po aloba ke non kinde kosina pando mbambo. Monsieur pas l'autre ndoto. Nzambe oya monaka. Amonaka ne longi nini Jésus Christ. Ne longi mandefu. Ne longi ya PD wana ya Angleterre cinéaste. Wasa la cinéma ya porno. Ou bien ne longi. Toujours comprendre te. Yango lelo oye. Ngana yeto uti monde moko. Tango ye amoni ke na monde ezalaki esimbité. A resirte. Po ayebi ko yemba te. Pour asaba kasi na shala mpunga te ayiko yamba Yesu ominto ya yamba to ba kapete po mamudeli ba to mona ba to ba yamba Yesu wana ne ba shola yitelma logi asura te logi yeta mapongwani abongwani ka libanda na ye akati suki alongi bloga matoyi akomola te lokola pasteur mais kati na ye donc payen na payen afinga ba lesbienne ba PD donc payen na payen. Akumisi ba Jacob, akumisi ba Abraham, akumisi ba Moïse, akumisi Jésus Christ. Déjà on peut tirer le monde avec clarté. Na moni on akumisi roi Salomon. Roi Salomon azali mutu oyo azalaki na basi plus de 1500 basi officiel là là. Mutu normal na mokili wazana ki bonzambe. Un roi bala basi 1500 te njambe mobimba azo ko benga mutu oyo akeli mutu oyo mo akeli azo benga ye mbwa abengi biso ba noir kanene wana abengi biso ba noir ba mbwa et puis alobi ke ayi biso te ako pasa biloko ya bana na bango te pa ba mbwa ande ko na mutu kumsa yo wana alors sika siko na tale suso oyo papa de ngenda papa de ngenda aza mutu oyo tangu azu ki bokonzi tangu spiritu se tirer en joto akuta église kimbangiste na bandalala avec 300 membres amemi yango tina kisasa abandi musala atongi ba université atongi ba école tous les cadres communes ya kisasa atie ba dispensaire asali ba clinique atongi ba temple atambusi église Congo mobimba akotisi yango na Angola akotisi yango na Congo Brazzaville Afrique mobimba amemi yango tina Europe alongoli bakimbangisi na 300 membres akomisi bango 18 millions de kimbangistes 18 millions de kimbangistes papa oyo fingi wana ye mutu abibisa mbongo ya na poche na ye afuta pona indépendance ya Congo. Ban Afrique, ban Europe, ban Amérique, ban Asie, ban Océanie, ban mukili mobimba. Biso nyonso to s'abonner massivement na Kianzila TV. Abonnez-vous massivement sur Kianzila TV. Bagage, ba télé-réalité, d'émission, nyonso etali culture ya RDC. S'abonner massivement na Kianzila TV. Pour s'abonner massivement Kianzila TV. Pour s'abonner massivement. Kuna bato kabino bodinga kabashwa na bino nde bokokuta biso nyeso to s'abonner massivement Kianzila TV. kuna bokuta bagag ba émission ba théâtre solo culture sur RDC vous avez décidé pour s'abonner ponga toi na s'abonner Kianzila TV. to s'abonner massivement Yaone amu so appliquer ka place ana boba mona pupulu bamna sa boba mona pupulu na badansi na ndena kota na beti boy na saliboy na kanya na beti na soisuboy na lamyo kindi
mbote na ngana balande Kanzila TV lelo dimanche nimpia ngunde kuna bino Kanzila TV tant que zolo bake boss abonner massivement pour tout repasser bino ka ba émission kitoko pour mikolo Bobo Sem Love a changé formule ali muso be émission pambala te aso peta ka be émission sana na boyebi na boania donc Bobo pensa la que non mbuta nimpia ngu il faut to lakisa musala bo pas lakisa musala donc bande ko na ngai donc lelo na ye to moni nengi internet za ko beba to moni virus écoute na internet ya ngai ne mpia na ye ko longola virus wana na ko déplacer na ko déconnecter virus comme to moni bisu surtout bana ya fumu kimbangu bana ya papa misatu biso bakimbangiste tanto bakimbangiste biso tout ça bakimbangiste africain o azana bonia na boyebi azakimbangiste ko papa alobaki kono ngomba ikotika moko bele diski na spona biso ba africain déjà na ngomba moko yango lelo tomona ki ndeko na biso tomona ki ndeko so congolais afingi bakimbangiste ndeko na biso afingi bakimbangiste afingi mayangamba tikana melala mayangamba oyo afinga ipona kwa inspiration afingi mayangamba afingi toza ba secte afingi toza eloko mwa ndengo wana asengi na bakimbangiste na ba croyant na ba ndimi na ba fidèle bobi makuna pokuna bazo bozana ko bunga estali passe yango mwana nyiso to ba finga papa na ye ba beta papa na ye avant tout alinga ye ba ya na ko beta li kofi après les kofi c'est moye ba pour que papa na ba beta ki ye donc yango moni ngai na boye ko sala réaction to vandi na réalisateur to vandi na Bobo Sem Love to tali soki nzambe na ye oya kumisaka lokola aseko ka pe 3 jours tant mususu akolotisa ye ndoto po aloba que non kinde ko sina ba bomba monsieur ba lotisa ndoto nzambe oya monaka amonaka ne longi nini Jésus Christ le longi mandefu ne longi ya PD wana ya Angleterre cinéaste wasala ka cinéma ya porno ou bien ne longi toujours comprendre te yango lelo oye pour te répondre le biso mais esa différence moko na kotala sa bino po ya fingaka ye na kobeta yo kofi na kobeta yo fere na kobeta yo ya fingaka na kobeta moizimie na kobeta mukuna ye afinga kaka ngana to uti mondi moko ngana ye to uti mondi moko tango ye amoni ke na monde zalaki esimbité a resirité po ayebi ko yemba te po asala kasi na shana mkunga te ayeko yamba Yesu o ni to ya yamba te ba kapete po mamudeli ba to mo na ba to ba yamba Yesu wana ndenge ba sholola ni tellement donc ya sholola te donc yeta ngabongwani abongwani ka libanda na ye akati suki alongi bloko matoyi akomola te lokola pasteur mais kati na ye donc païen na païen pour finga bato ko finga bato ba lesbienne ba PD donc païen na païen mais or ki biso ba nempiango taki producteur etake réalisateur etake mutu ya média na bongoli kati na nga ki bonjame na kati na bongoli yango pour te créer ba ONG to créer ba chaîne peut-être ba yindu bala muka to ko révéler ba yindu ba zonga na nzela pour kala ninte ba ko bengana biso ko mona to sunala tanga lokola yanke mais na za pena mona nzeme ndenge basenga ko ba luki no atala kati atala ka libanda te afinga alati biloko matoyi ya finga nega bato na kobeta ye c'est bon mais natali si bino différence ngana ye ngana bongoli kati na ngai ya bongoli libanda na ye matiki kati ndenge ezalaka bon bande ko na ngai akomisi ba Jacob akomisi ba Abraham akomisi ba Moïse akomisi Jésus Christ déjà on peut tirer tout le monde avec clarté alors ngasi kasikoyo ngaso ko lingi oya neti ngali loso na ndike no na so exemple na bala na ndaka bobo na otala ndaka bobo ni natali bobo ta abutu bana na mosi na ye basa les na biki bana bobo basa pe na kibonja mpe alors
tout à l'heure libota oyo Jésus pour moi Yesu nanga soko loba ngote na bete ngo karame tout à l'heure libota parce que Yesu a outi tout à l'heure ça peut libota moko bandeko nanga ba la dégantir la TV bandeko nanga ba africain donc toujours attendre tout ça la réflexion toujours attendre pour ceux qui n'aient pas de finga j'ai fait foncer dans manquer respect ceux qui n'aient pas de donc biso tout ça to finga raté biso tout ça doit avoir respect n'a qu'à répondre hier Nathalie ça y est na bino na ngai to yeba ceux qui pensent que yes on pensa asa pensa futo ndimela ye pensa biso Afrique pour bana pe to ndimela yesu après bana to ndimela yesu bana ko teka biso bakata biso maboko to koma ba esclave lokola ye papa na bango auta bamboka oyo ba ka esclave to komi ba esclave tangu ba yebi biso yesu na Afrique to komi ba esclave tangu ba yebi biso Bible avant Bible to yakona ba komo ba biangu baluke bano banemwaila bambuta na chikeva bambuta kudukila bambuta tadi metango to yambi yesu na Bible to komi ba marciano to komi ba santos to komi ba lutona to komi ba kombe belebele to komi na yeme ko efonge jef ta su komuni za na amboka na ngo oyo le tellement auta na descendance de esclave a yebi su tepo to ya ki chance to bana na Abraham balabi Abraham camarade ya Nzambe Jeff soki yo sokoza camarade na nga ndeko na nga soko ozoya na lemano soko na poso ya na mbongo te okoyaka ka ndenge ozali wana na ngai na kofutela yo chambre ya hotel na kolesa yo na komelisa yo epuis soko ozongi na po nga ndeko no camarade azali na Pologne azali na Allemagne pourquoi nga tala akendaka kine azokende kine naza na poso nakenda mbongo te mpona biki ndeko nanga masi nanga gabi chaka nanga ozonga na aéroport akolalisa ngai na hotel na meli ntango tokopeta bachampagne tomeli bachampagne tomeli bawhiski apres shuri ekozonga na zongi mpo camarade na ngai aza kuna chabani de corps aza kuna doki nanga posa na banga te me balobi sikoyo camarade ya Nzambe Abraham aye na Egypte kote réfugié akosi ke Sarah azak leki na ye asa mwasi na ye te nandimi te yo nde okumisaka mwasi na yo ndenge osalaka publicité na yo okoye na okena mboka moko boye oyanga na mwasi na yo aza sérieux te c'était un aventurier aza frappeur ntango oyo akomi wana lokola apesaki mwasi na ye kado epai ya roi ya Egypte ale roi mpe nakosepela na ye ndenge aipotaki mwasi na ye roi mpe apesi ye Agar azwi Agar abotisi ye Ismaël ntango azwi bomengo ya koluka na Egypte ntango afrappe baegyptien azwi azongi na koko na biso Agar na Ismaël na mwasi na ye kuna ntango akomi na mboka na bango abengani Ismaël na mama na ye na loi ya lelo ifala azala criminel fata na prison po afuti mbonga mwana te afutaka soki yo boti lelo na Lemani mwasi na kofunda futaka mbonga mwana 250 euros ye afuta yango te po akima abenga na mwasi première koko ya Yesu pasa woti aventurier awangani mwasi na ye abengani mwana kolongwe balobi na biso ke l'homme selon mon cœur moto lolenge ya Nzambe David mutu moko boye asotaka na mire po akengela mwasi azosukula mwasi ya batu me camarade ya Nzambe moto lolenge ya Nzambe ndenge Nzambe alengaki moto azala ya David so David yango asotaka na fenêtre aotala mwasi bato azosukula azokengela ye asepeli asali système ya savon andeko na bo comprendre pour tout ça chaîne kenzi la TV tozaka na respect ya koloba tolobaka terre te asali système ya savon David mpo amoni mwasi ya bato tellement sepeli na mwasi wana abomisi mwasi mobali na ye abomisi mpo abala mwasi wana balobi l'homme selon mon cœur seko Nzambe na bango na Israël aza Nzambe ya solo be Nzambe ya lokuta foto linga toyeba yango donc l'homme selon mon cœur Davidi abomisi mutu Davidi akengelaka basa batu Davidi asalaka système ya savon et puis nakozonga lisusu ke no abandaki kolove ndeko ne mobali
oyo babengi Jonathan. Et c'était un PD. Namoni wana akumisi roi Salomon. Roi Salomon azali mutu oyo azalaki na basi plus de 1500 basi officiels là-bas. Mutu normal na mokili kwa zana kibo nzambe. Un roi bala basi 1500 te. Otalaka batu moko ba venturier na ba venturier. Et puis ayen Égypte abali koko na biso ndona nzamba. Balongola ebe komi saba ndona nzamba. Abotisi ye bana. Ali bana na lelo ba nilotique ba koma ko souffrir. Et on moni ba yotira so ba désordre. Ko soki lelo to ba désordre na Afrique zali likolo ya libota wana ya ba nilotique. O ba bota na roi Salomon pozali libota moko maudite. Libota moko maudite. Oyo ezokubisa. Roi Salomon ofingi ba papa jangeni. Ofingi biso. Le nation ya malebe non. Donc bandeko nanga na linto sala ba analyse totalisa ye nani bato oyo ezokumisa nani bato betla to bato ta yebine bango te. Donc na tarisi bino kana mukie. To le masusu balobi ke bana Israël po ba bima na Égypte ba kene na Kana basala 40 ans. Ya nzela bobo Semilov. Tala makambo oyo. Basala 40 ans na désert. Batu oyo bakendaka na États-Unis, oyo bautaka Brésil bakendaka makolo na États-Unis basalaka pas même un mois na nzela bakendaka makolo. Bon, to exagéré basalaka 3 mois na nzela. Balunge Brésil, bakoti Panama, bakoti Mexique, bakoti ti bakoti États-Unis, to baka 3 mois na nzela. Comment expliquer biso mutu azana na Égypte akena kana pembeni kaka wana za pas même 200 km, pas même 300 km. Tout le monde 1000 km. Vous expliquez biso 40 ans pour le blaka biso ya nini. Mensonge na mensonge. Tango Jésus baso lukaye et pas Hérode babomaye. Bakimisa kiye bébé aye en Égypte, a oumeli en Égypte de Bible loba. Mais tant apparaître na il fallait apparaître na 41 ans pour dire là ça 40 ans. Mais apparaître na 33 ans, ça va le kuta. Tango Joseph roi, Joseph azalaki gouverneur en Égypte. Tango kangi bandeko na ye na Égypte. Tango le biboko nozulanga papa na nga Jacob. Bakei après lobi na bazongi na papa na bango. Buta chikema. So nini bopetaka lisolo ya 40 wana. Tu posa mona teke doki ba mensonge na ba mensonge. Mensonge na ba mensonge. Tozonga na Bible no ekoloniza biso. Tozonga balobi na biso boye. Tangu Nzambe akeli mokili asali Abraham asali Adam na Eve baboti Caïn na Abel. Caïn abomi Abel batikela bango misato. Nzambe abimili Caïn atuniye. Caïn a komi ko discuter na Nzambe tata mokeli. Neti ngaboye nazo ko discuter na Félix. Et ça impossible. Mais il y a ce discuter après basali pacte na Nzambe Nzambe alobi que non kende na yo na sali pacte mo na yo soki muta tumboli muta bomi yo na ko pesa punition. Soko batu wana ba utaki wapi? Oh, tout ça n'est pas de l'écran na Genèse 4, na 4 wana. Otala na Genèse 4 ti na 5 bola na bisolo Nzambe na Abraham. Soko yo balobi ke tanga kei kuna na mboka Enoch akikuta na mwasi na ye abali asali libota na ye. Mutu wana mwasi wana utaki wapi? Soko ti na bango misatu. Et puis maman na bango bata ki susu ayeko bala ayeko bota 7. Donc pour ça na ki Bible oyo kumisa na malikuta. Tout le monde wana balobi ko Adam allait Eve allait mbuma Nzambe alobi susu ko tokeba ndengi allait mbuma oyo akomona susu mbuma ya vie so allait mbuma ya vie akovive éternellement. Puis lukuta alors ngasi kasikoyo na ko parler personne en Jésus. Natali si bino place ya utia lukuta soko yemoko mutu pe lukuta mutu moko azaka na photo te
mutu moko batiela biso elongi moko ya cinéaste moko ya drogueur ya cinéaste moko ya pena donc soulard kuta to cité awa eleka na ba réseaux sociaux que non aboyi bo sambelaka ye bolongola ba photo na bandako na bino donc bo sambela que comment bo bino au place utate mutu moko boye date de naissance na ya lukuta le 25 apotama le 25 te bakosa bino mutu moko boye apotama sa papa lukuta po biologiquement mutu moko te ayo kobotama sa papa sa mobali donc elingo loba que non il faut maman à recevoir ba sperme soko yebisanga ye que non mutu akoki kobotana mboka na kondima puisque mboka aza na ba sperme il faut maman à recevoir sperme comme ça esala mwana mais mopepe ezalaka te o mopepe limo santo ezalaka na mokili te biologiquement ya foli solo bobo masa na livre wana tata otosekedisa wizawa loloka masumu meto kadia mpemba otozongedede ukazolelevoka tovedisa tata otosekedisa wizawa loloka masumu meto kadia mpemba otozongedede ukazolelevoka tovedisa tata otos nasi bomoni livre wana ezali comme nango Esther comme nango ezali Spiegel donc miroir livre wana ezali revue na lemana oyo la ngambo ya solo ya politique ya économie ya histoire kosaka te kuna balobi boye Yesu azali mwana ya soda na Israël ezalaki soki mokonzi azotambula nga mona peuple po asepela bazwaka bana ba jeune fille nyonso kitoko batiaka liboso ntango azoleka wana azomona ba jeune fille asepela soki apointe yo bamema yo mpa na ye na mpasi kongo mpe ezalaki ndenge wana soki gouverneur na mpasi kongo azotambola sero na époque toaki na bakolonie soki gouverneur atambola il faut batia ba jeune fille liboso pa mona soki basepeli na yo fo bameme na ndako ozwa biloko na yo yango bamama mingi ya mbanza kongo babimisaki bana na bango na kongo yango komonaki biso na mbanza kongo tozana bamétissage mingi te ndenge mpe ezalaki na Italie postérieur wana Israël ayaki colonie ya baromain empire romain banakokolonise Israël bandeko na ngai alors mokolo wana Marie mutu baponaki akende pa ya roi basali mosala ndenge ezalaka ndenge roi amesana c'est normal partout dans le monde ezalaka ndenge wana alors ntango bakocomprendre après mikolo bamwaki Marie azwi zemi yango okomona ke Marie il fallait la lapider selon loi na bango il fallait pas lapider ye mais lokola zalaki mwana mwasi o azozela ya promesse azozela mobikisi na bango ba Yuda alors bakofana ki nzonzi na famille bino soki tokomi Marie to lapider ye to perdre to tikale ba wumbu lokola fo ye aya kolongola biso na kibo il faut to créer yango bako créer histoire oyo ya Molimo Santo bandeko na ngai tout ça ba réflexion ko tango Yesu akobotama ale population lokola bayebi na bango makambo wana te bayebi makambo wana te bayebi kopi na betamaki wana te bakosepela mwana botebisa papa ya Molimo Santo Herode akoyoka masolo wana na matoi na ye akoloba ke gouverneur bobomelanga bana nyonso tu babotama na époque oyo po bango baza baesclave mokonzi makilaki bokonzi ko botana esclave te yango okomona il fallait baboma bana tout na babotama na époque wana bayebi mwana ngo te baba bango tout c'est la raison bakokimisa Yesu na Égypte asenga refuge na Égypte soma mandeko nanga yango tokomona ke il faut bakimisa Yesu abima na Égypte bakomaki danger fa kufa bakimisa ye ayana Égypte alors quand azalaki bébé lokola trajet wana ezalaka ya 40 ans Jésus a commis en Égypte na âge ya 40 ans avandi kuna yoki ke Herode akufi Jésus azongi lisusu na Israël lokola trajet wana ezalaka ya 40 ans donc a commis na 80 ans sikasikoyo na 3 ans ya ministère na ya salaki aye kokufa na 83 ans
Vous savez, nous sommes tous en qui se rebellent, à Koufana 33 ans. Vous savez que ça, l'équipe mensonge n'a pas mensonge. Donc, il y a non, ça trajet moi il y a 4 jours pour Zongi. Donc c'est ça, histoire de Yesu oublie beaucoup de ça. Donc histoire de moi toujours fabriqué de pitakani na pitakani. Yango tolobaka futuka wana pambo wa videla. Ndeko na JF, nazo yaka malembe. Ponga na yeko te yo. Il faut ozongela nzambe ya ba parents na yo. Nzambe oyo bakoko no avant esclavagisme basambelaki. Tolongwe Jésus soki aza pena mwana ya nzambe, soki aza pena nzambe. Totala sikasko etamboleli na ye. Mutu moko entourage na bana basi, pemeni na ye bana basi ba Madeleine, bana basi kaka. Mutu ngo mwasi moko ya ndumba ayeko pakula malasi na suki na makolo. Mutu ngo a sauver mwasi ya ndumba soki yo sala lisumu te bambeli banga. Alors pona ni yo sikoyo ozo finga mutu sala lisumu sala kobo. Surtout Jésus a boya qui va finir mutu sala asala kobo mwana mwasi wana. Soki Jésus a ba bambeli banga ti soko yo sala bamba batu bakimi. Alors comment c'est soko yo engo juger batu? Et fongi. Jésus wana ngana lobi que Jésus a kufa une erreur. Jésus a kufa une erreur. Ce que vous l'avez c'est Jésus a kufa pour l'humanité la nation comme ça mon Christ. Mais a kufa une erreur pourquoi? Parce que tangu bayena ye et pas ya mukonzi. Baye bisi mukonzi amone le juger salité. Amone biloko mo ya esclave ba ngona ba esclave ba zo wele na kibokonzi. Comment Jésus va passer des esclaves na Israël? Balaki commandé l'empire romain. Soko Jésus a mutu moko oyo azolinga abimisa bango na libulu wana ya kibosomi. Tokomona ntango baye na ye pa Hérode. Hérode atali boye aboyi kojuge Jésus ayokili ye mawa. Abi koko moko ya 83 ans. Non, le soir c'est na prison kokufoti. Aboyi na ye abo bokene pa ya poste Pilato. Bakene ba Pilato a dit oh mais mutu oyo mkoko moko boye po selo loi penza Jésus face na 83 ans na époque wana 40 ya kokena ya kozonga alobi no te mutu moko boye asala nini apesi ye chasse asongo susu pa Hérode bon loko Hérode a boko bo makoko pa amoni mutu moko de kasana inutile koko moko boye azolinga asala danser asala kaleki bango abibo c'est pas de problème a tiens na prison donc ozomona koko moko boye na po fungi mbangu papa de ngena o finga so pesa ba révélation na frapper nzambe no kumisaka donc ngai bobo semlo pasa neve nanga na hebiye et puis na hebi bandeko nanga sika so omona ke Jean-Baptiste alali cousin ya Jésus donc Jean-Baptiste la cousin Jésus mais Jean-Baptiste azotuna wana nani auti wapi donc ayebine Jésus te donc lukuta pour logiquement Jean-Baptiste azali mwana ya Isakiel azali cousin direct ya Jésus pour maman Jésus basaba baleki na kulutu mais komona c'est que non Jean-Baptiste ayebine Jésus te m'a baptisé qui est comment yoko baptiser pour tout oyo ebité. Comment y a témoigné mutu oyo ebité ande ko ngai to sala banalise o komona ke Jésus et comme tango soko balinga sauver po rona boya ko bo makoko 83 boy na ye soko alabi que non n'a pas de chance na Barabbas oyo aki criminel mukile yeba ki na époque wana na Jésus nani ofana sauver ya aki sûr que ba kopona Barabbas pota mbinga bo makabatu aliaka batu asala ka violence. Vous avez Jésus moko boye ma ayukile ma wakoko moko ba simba ke na loboko ko sala ke batu bapona bango Barabbas ba ma Jésus omoni erreur donc vie bala kufa na erreur fumo Yesu Jésus bala kufa na erreur ndeko langa tolongo wana okomona ke suki asanzi vya nzambe ya solo tangu mwana mwasi oyo kanana yene. Autant on a Matthieu 15,
Matthieu 15 de 21 tina 25. Matthieu 15 de 21 tina 25. Tango ba ye kolone baso batala mona mwasi oyo akanena zo tumisa biso. Jésus a répondu de yalobi que non. Ngai nazaka motinda mi pona ba lebi perdu de Israël. Nazaka motinda mi pona bana ya libota ya Israël. Donc binote. Maman wana lobi na ye que en tout cas papa edenga mwana ya David. Edenga parce que mwana na ngasi kopela. Alobi epesa meni ngai te non so biloko ya bana babinya pesa na bambwa. Maman wana lobi que non ata bambwa kutu baliaka oyo kuyaka na se. Abi mama fwa na zo makasi esala mandingi yo mingi. Njambe mo biba asoko benga mutu oyo akeli. Mutu oyo yemaka akeli azo benga ye mbwa. Abengi biso ba noir kanene wana abengi biso ba noir ba mbwa. Et puis alobi que ayi biso te ako pesa biloko ya bana na bango te fa ba mbwa ande ko na mutu ko sa yo. Boso mo nete ça mystique. Alors, si ka siko na tali suso oyo papa de ngenda. Ato papa de ngenda. Papa de ngenda aza mutu oyo tangu azu ki bokonzi tangu spiritu se kitile na nzoto akuta église kimbangiste na bandalala avec 300 membres amemi yango tina kisasa abandi musala atongi ba université atongi ba école tous les cadres communes ya kisasa atie ba dispensaire asali ba clinique atongi ba temple atambusi église Congo mobimba akotisi yango na Angola akotisi yango na Congo Brazzaville Afrique mobimba amemi yango tina Europe alongoli bakimbangisi na 300 membres akomisi bango 18 millions de kimbangistes 18 millions de kimbangistes papa oyo fingi wana ye mutu abimisa mbongo ya na poche na ye afuta pona indépendance ya Congo. Papa no fingi ye mutu a prophétiser pona président Mobutu. Ye mutu a prophétiser makambo oyo tozo vivre lelo na Congo. Ye mutu aloba yango. Ye mutu aloba ke no mikolo ekoya bana na ngai na poti okeba komba ko benga na bino. Tokomi ko mona ngo lelo. Ndeko langa mutende ko finga. Bambango mazo fika wa Tanzania yamone mutu etonga beloko wana. Papa na kufa pas même na 1 franc. Pas même na 1 franc. Soki bana na ye oyo bazo sala ba buzoba oyo pe epesa mina ki bango te po basala bango na mutu te. Basala bango na eloko na bana bango po bango de mutu ba pesi au pouvoir au finga papa. Bango mo pe ba yebi na bango papa te po aloba ki no bana ona boti ba yebi na bango ngate biso ba nempiangu na bambuta jikeva na bambuta ne mwala bambuta mutu to yebi bango mas fanana ndeko na ngai Charles maître Charles nazo répondre mutu oyo donc yango ko mona ke no mbuta na ngai master na ngai pili ndeko na ngai communauté mbola ayaki na brutal kaso na ye ko laksa batu ngani Jésus. Alobi ye moko ngai te ye moko alobi ke non ayaki ne pona bino te ba noir ti osala kwana donc osala ka mama na erreur eza passe donc na kanisi pona koloba mingi te donc na koloba mingi te eza passe donc na yeka na talisi bino moko posala ba analyse petit na ema baka ngombe Faustino lobaki na ko répondre na ko répondre na yebisa ki bino ke nkaye mo chape ngai te Santos balukisa John Pierre na lobaki lelo peut être na répondre pour tout vite pour te répondre donc tu peux répondre mais tu es côté ande ye po to tei to l'accès munene ba papa munene ya de on a fait la rapide pour que ba après ce jour tu charité ba place ba tu charité faut ça la prendre parce que mboka wana soki bakimbangiste te des années ezali wana soki papa na ngana te au moins des 70 ti 85 tous les intellectuels batanga na église kimbangiste batanga na école kimbangiste bazwa traitement mutu oyo apesi bino ba to futa te asali bino ba clinique asali bino ba hôpital na tous les 4 zone exercice muteno ko finga ite ndako nanga koma yo kumisa bato mona te
comment okumisa Jacob okumisa Moïse bato mona te mais bakoko na yo moko na mboka na yo oyo ozomona bango basala ozofinga bango mpona nini africain alingi ondima moninga na africain te ngai osala ngai mpasi Lor Malalu vie na nga Chimle Gra vie na nga de Mbanza de Mwanza vie na nga de Mwanza na mama Suza pere basi takataka Chimle Gra doki nazo kopeta masolo oyo mpona kosekisa bino po équipe ekopola te yango ezalaki réponse na ngai nayaki mpona pesa ndeko na biso donc j'espère que balobi mikolo na Luanda masolo efungwali masolo ezongi na Luanda c'est Junior Amorinho masolo ezongi donc kaka na kimbangu wana soki okombela eloko ya malili ya pio c'est Junior Amorinho donc nabosani te master nanga mpangi na munu mosi nabosani te mpangi na munu mosi nabosani te Noël de Bundes BDJ bokosana balobi ke kala mite komona ye BDJ Maisha balobi mikolo Maisha pe masolo ezongi doki master Noël de Bundes Jacques Betana rudi ko mabona na bana ko banga mais ngai na yo talisa bino kosala ba réflexion otanga papi Marciano et mabaka otanga na bible tete otanga bomuli ba lobi na nzo ko ina loba mingi te plus question na lobi mingi osala lokola ke non na osala erreur donc na conserver moi spiritus oyo na bata ngo donc na lobi bo mikolo yo tozo ko monta se ko monta bubo se na ba lobi ke non azo bomisa masolo to kianzi la tv boss ni massivement to ça l'effort pour les fonds malamu donc na système to ba ke non Patrick pe na point na ko na to travailler fort donc nunga to nunga ingeta Ban Afrique, ban Europe, ban Amérique, ban Asie, ban Océanie, ban mukili mobimba. Biso nyonso tous abonner massivement na Kianzila TV. Abonnez-vous massivement sur Kianzila TV. Bagage, ba télé-réalité, l'émission, nyonso etali culture ya RDC. S'abonner massivement na Kianzila TV. Pour s'abonner massivement Kianzila TV. tous s'abonner massivement. Kuna bato kabino bolinga ka bashwa na bino nde bokokuta biso nyonso tous s'abonner massivement. Kianzila TV. kuna bokuta bagage ba émission ba théâtre solo culture nyonso RDC bozala décidé pour s'abonner ponga toi na s'abonner Kianzila TV. Tous s'abonner massivement. Yango nde amu so aplikaka place ana bobamona pupulu bamnasa bobamona pupulu na badansi na nde na kota na beti boy na seli boy na kanya na beti na zoli boy na lamyo indi Qui a